Bonjour, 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 bonjour. Mbote na bino nyoso tuba ndeko na ngana pesi bino mbote mingi. Mbote mingi na bino ba ebolinga mama ili ya nitu. Bino ba ebo disposa ata na bino pona kotala tope pona koyo kanga suki na bi. Alo, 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 bonjour. Bana, bo benga ba mama bo sanini, bo benga ba papa. Emisho na bino yonge bandi po panu po le mariage. Ensemble, suivant mama ili ya nitu. Tola na mateya, mama ili ya nitu. Ebwe, ma vimpi. Muko wazima, est-ce que vous allez bien? Nujibim pa. Faites-moi savoir si vous allez bien. Bon, et puis, quand on a vu le na clavier, qu'on solo là, na c'est pas dans le monde de la bande maman, il y a un petit peu de temps bien qui m'est allé, et ça, là, quand c'est mon akati à mon thème. Les notes aux le 24 décembre 2020. Meilleurs vœux, na bino nyo surtout, bande ko boza kota la ngaye, bino baye boza en bonne santé, même ata so koza en bonne santé, te moza la pema bon mo inzamba, pe so pema oza ko respire, to koumisi nzambe, te yemisi ka ranzambe, merci. Bible vina se konsens nyo, so to koumisi nzambe, te pesi nzambe, merci. Te biye ane o eza animo tro difisil, nan nou koute pe silite, to perdre batou e bele, mais tout ça là que bon nzambe kaka na mokili na nzambe kaka na makam na meilleur vœu meilleur vœu meilleur vœu joyeux Noël joyeux Noël la bino nyoso tout bo fêtera Noël na yebi ke Noël les a fêtes ya bana joyeux Noël na bino nyoso tout ba mama o botala kangai bo yebisa na bana na ba tala kangala ba koko na ba tala na ke mama ili ani to souhaiter bino joyeux Noël ke du bonheur longévité nzambe ya mawanza be bolingo aza na biso nzambe abate la biso. Du vrai, du vécu. Préparons-nous pour le mariage. Et ça, c'est un mingi. Il y a coupé sa merci à bateau. Nyon, so ba s'abonner. Et l'on est nid TV. Après, si merci mingi na ba abonné. Nyon, so yo pesu kina nous s'abonner. Te, ou roki ko kende ko s'abonner. Pour te compter yo parmi ba abonné na biso. Merci pe na ba o bata la ka o ba s'abonner ka te. Mais ce roki ko s'abonner. Et o sa la ka. J'ai dit ça, c'est la ka moi. Hein? Et ça la ka moi. Tchik tchik. Check it. Je te fais des gros bisous. Je te fais des gros gros bisous. Parce qu'il a mérité un mousse pour mon nom. Réservé pour na yo moko. Mais avant bon zunde ba matama biso ba musuto ko pesa mais awa wana to simba kate atoso na kutena papa mo fa mo ngai na kisa ka bwe papa na ki kala ndinga litama puna yebi ke awa eza nani ya mama Ejeni mo ngai ya ngai ya pasi pe ya bisengo ya pe ya Zakari Tulomba. Je te fais des gros bisous ma titi la ngolaise la fille de ma mère ba bingyo ko la fille de ma mwana ya mama na ngai. Je te fais des gros bisous. Ba bisou na yo, ba bisou na libota mobimba. Joyeux anniversaire, bota mama l'amour. Happy birthday to you, mama Bernice, moi aussi à Kimia. Joyeux anniversaire, bota mama l'amour. Zamba pambola yo, nalingi yo mingi, mama Bernice la douce. Joyeux anniversaire. Ba mama Toulouse vous souhaitez joyeux anniversaire na mama nanga Bernice, mama Bernice la douce. Eza mkolambo tama na ye joyeux anniversaire na yo mama Bernice. Et un de Komoko a commis la maman, il y a ni tout ce qu'on va au yopé sa rambote wana, baroka mout batala kote. Biso pe ba moussou total a kope sa rabiso mbote ti. Ya on a gna répondre, bon n'a ba maman n'a gna de konanga moua si. Ba on a pe sa rambote na mesana bango. Ba mesana ngai. Ba pe sa rapé permission. Ya kope sa bango mbote. Ce qui yopé sa rapé permission, neti beti kapuku, moi na maman, beti kapuku wako etu. Ba mama sembriye mbote na bino ewute pa mama ili anitu beti kapuku. Pese langa fami kapuku nyesu ba bizu na bangwe ebele. Ozo nga mkoni. Dejo to solo te beti sepe tisinga tamukete. Wako tu yobo wananga masha mumenu yobongo. Ce qui yo o permettre nga ike na pesa yo mbote na kati emisyon na ko pesa yo. Soko permettre nga te na ko pesa te o. Kosilika na yo te mama nitu batu te ndeko na nga ye.
soki obengi nga na telefone mama ilia nitu na ningi opesa penga mbote bandeko baya baki natala kayo mama ilia nita opesa mbote zana problemo kote toko tana kati ya masolo na bisho ya lelo awe za laka boso za mbani boso koti otali nga yiba kendinga na sabone na shano yo bango baki ndara bongo vous êtes ma famille du coeur c'est pas pour rien na benga kabino ma famille du coeur vous êtes ma deuxième famille bino ba enyo so bozo katona bino ya kotala nga to ya koyoka nga vous êtes ma famille du coeur boza famille na nga ya motema motema Motema, oui, motema. Alors, bino goza famille nga ya motema. Je te fais des gros bisous. Ya Marie Camille, la française. Ba bisous, na ebele, ma grande soeur. Tu me manques là. Ça fait longtemps. On bien te boine ni ya ya. Le lot, on se bete masolo ya libala. Masolo ya mabala. Nenge te me sena ko bete. Ah, na ili ya ni tout si vite. Beso la makambo itali mabala. Ta on tolba ake libala. Eza laka mwasi moutu abate laka. Yango eza biso moutu tolbi ya mote. Uta boko ko libala. Mwasi moutu abate laka. Parce que même la Bible, nous avons à ABC, Adam, tant que l'amour qui a été celle-là, être semblable. Tout le monde a papa, n'a pas eu Abraham, Zara, la moi, Sinaï, et Zala, la maman, Sarah, moi, si, Yakimia. Mon balignon, ce qui a collé à l'homme, n'a pas eu Abraham, Bali, moi, si, et Zala, Kapo, Alingi, moi, si, Wana, Bavan, Nanaï, basa la vie ensemble. Tant que Bali, moi, ce qui est moi, c'est Alingi, n'a pas eu Alingi, pour pouvoir dans la Katia Bolingo. Mais tout le monde a eu la valeur, il y a eu To uti kota la awa mikolonyo so uti koleka aba tu ba fingi mwano priska na nenge nyoso. Basi ya teatre, mbali msala na bango, kozo kami bali ya batu, bali nga kami bali ya batu, mama. So ki mbali ya zaya yo yeba kubati la pe kolenge la ye. So koza kubati la mbali na yo, koza kufanda ne malamu, mutu, ako ya koza mbali na yote. Lelo na pesi mbali musu rezo, loko nine tinda kabango babi manibanda. Po mbali nyoso tu azana posa zana mwasa pa azana kimia. Mbali nyoso lenga ka mwasa zako respecte, soki baza ba mwami bale, mwasa zako respecte, soki azana baninga na ye, mwasa zako respecte, soki baza na kati ya fami. Mbali bali nga rate basi oba maka kabango respect. Ato zana mbongo, ya ndenge nini, mwasa ata zana mbongo. Mesoka zana mobali te. Eza susi ya mikolo na mikolo. Bino ba ibovanda abonanda kuyoka wa makambute. Biso ba mama ili ya nitu ba Irene Masiando. Kile kinanga chitefe de gros bizu. Identite ya Bundes. Irene Masiando ki mwasi ya batapapa shuna mingi mingi. Respect. Poza mwasi ya libala. Po respecta ka mobali na yo. Ola na lukulwa ya ya na yo. Ili ya nitu. Dozi ya mama ya bana. Mobali nyoso linga mwasi ya respecta ka ye. Bota la ndekona msa mobali DiCaprio. Bota la ngambe ya mwasi ya zwe. Bota la bolingo mwasi za kopesa mobali. Peba bota deja bana. Bokanisi ti DiCaprio ya memaki mwasi na mariage. Aza mobali ya. Po aza taba mobali ya kola na kati. DiCaprio ya kola na kati ya taba mobali ya nenga za wana. Ti DiCaprio ya zwe ngangole ngambe ya mwasi bongo wa bali. Alexi mwakili mwemake na bali. Se paske ya trove bonheur na ena kati ya mwasi wana. Soki yo na kati nda kunozo mwana ki mobali no kenda kolinga libana mama mitala malamu o mitali bo mwinga mama ile anitu na vrai bébé ne bo mwinga bon me na lingi la mobali na ngaka boy kaka boy parce que na bi ke na kokolinga ko tuté mo erreur mo ke sala mawana te mo se soko za mo si bo mo si na yo fweza na bolimo la mobali na yo bo mo si na yo fwe la ke sendinga ni ozalaka ko respecter te mo za ko respecter mobali tu poza ko linga ye oza ko honorer directement famille na yo mobali za ko tala pe batu baza ko mona ke mo so za bien éduqué mo na za très bien éduqué yango batu mingi ta ba ke na mabala ba fini sa ba parents Voilà, il y a un peu de la mabe, il y a un maman la bino avec sa kobo ete, bo fing sa ba maman la modèle nyoso, et za ba maman te, kozanga ko yoka na bino moko, kozanga botosi, basi moussous ba monaka, soki, ngana ama tate, maman ma tate mounde batela li ba la te, oza volka, ba o sope loka amaye, mouni mayo, kande na mele ambou. Soua, volka ba sope le amaye, volka e koufa rate, volka e koufi. Zala lolende soko za mwasi ya botosi. O respecte ka mobali na yo. Mobali na yata gangi. Oza no esklave te. Mezaka kande Bible lobi na biso ke. Femme soye soumise. Eya biso te. Eza li loba ya nzamenda lobi. Ki mwasi zala na komi kitisa. Balobi te koza egalite na mobali. Balobi mwasi zala na komi kitisa. Basenge pe na mobali alinga mwasi na ye. Mama abiso moko abenga kinga lobi abiso nga ki mama ili ya nito mwoni ndeko na ngai abande ko lingwa makasi malinga suko tala ote paske kote la ya mibali mama oboye kote la ngapo na kote la ya mibali li kambute mengala kote la ya mibali te naza dozien mama mama moko te kweko vandisa mwana yo wana ahibisa yiki mwana ngaba ndeko finga mobali na yo azate
Maman ne soubaka, moi n'a pas à botosi. Moi n'a pas à babokilo na yo. Moi n'a pas à mobali na yo. Ata camarade, non, faut respecter ye. Ata moi na yo boti, il faut respecter ye. Yo boko talanga, obi na kote emba, na kote emba lte. Na edakande yo yo bandenga wafanda na libala. Pou mko libala neko ponyo kayo. Mko libala neko kima yo. Ko zonge la matea ya mama Eliane nitu. Eko zala trop tard. Mena zape na ese ngoza ndeko mousa pisinga mama Eliane. Na tika la celibataire pou na yeba kayo te. So ki na yeba kayo avan mama nitu. Nanga kina bo malibala nanga te. Paske tout le temps obi te rasete. Soumission. Zala soumise. Mwase. E sala kanangwe lo kote bandeko. Komi ki tisa oye seki lo te lo lendo. Bible lobby, l'humilité précède la gloire. Elogé, la chute. Bible pe lobby, nzamba lingate mouta beta katolo, ngayi, ngayi, ngayi. Yabo mouni balo bakye likambu wakane simba ate po, soko zo kana likambu ya mabe. Nzamba koninga apesa yo gloire wanate. Toke na musikate, nala kisabino nanu video, o totala yango, bino ba yabo bakye basi ya teatre, bazo kabiso mibali, baza basi loko la binoti. Bazo kabino mibali pona nini? Pona bizalili nabino. Yao bazo kabino mibali. Po mbali nyo soso kwa zako finga ye. Aki plas mo bazo kwa shushute, bazo kwa dorlote. Mbali halo kwa mwana bota kwa batika kate. Tili wa. Batika ango, ya mete kuna nakati ya tuluza za papa edo ya wakara. So yipa cheke na goshi. So yipa cheke papa edo na durati na ya mite papa edo za haka awana. Kole simante. Batone. Batika ango te? He? Toke na musika te totala nani? Basi, tokese ni babako, basi nyoso bazan denge moko, mkuse to te, to anamso ne mwote, basi to a different. Mwoye mbyo na yembaka, akosaka. Totala nanu. Bota anande kwa nabino mwasi. Bota anande kwa nabino mwasi. Bomoni ndeko mobala na lobi botala mwasi oyo na bala na mbongo ndenga za kozobla ma mobala ya kobwaka libanda. Est-ce que za solution? Est-ce que mwasi libala ko se comporter boye ndeko mwasi zo talanga soko za mama mwana na mobala ya filmer video boye Alex mama tala ndenge mwasi abwaki ngai biloko libanda reaction mama ekozani. Ce que petit frère ou grand frère na yo. Aye le vidéo ya boye tala mwasi na ngandenge abwaki nga biloko libanda. Réaction na yo kozala nini? Boya ye. Muntu so ba boya ye. Boye bike biso ta muntu za kokola tita banda tango ba mama na biso. Mama zo pesa yo conseil za ba ke mwana nga ndengo za boye na kata ndoko libala ata mobali ya fingi ata mobali ya betu ata mobali ya bi na lingyo susute bima kende. Kokendete. Kokendete soki mobali ya bino bima kende pona nini? Parce que zaka kakanda na se akanda mutoloba makambo ebele ya ndenge na ndenge na se akanda ba yo na lingo susta boyo tala kuna tama bundi tala zolo tala boy ata zolo no ya songele kwa yanga kwa ya mundele boy me na sakanda baba tala ya kuna zolo mabeme botala eloko na sekela nzambe merci le kwa zolo boko ye bata tala zolo ten etelema mundela kosa me na sakanda ba ko fika tala zolo papa la. Mobali na kata nda kwa libala ta cheo vu ya cheo matata nenge nini. Na lingyo suste bima na yo kende. Soko za mwasi ya solo. O bima te o kende te. Ya konse ya baparan na biso. Mobali ya benga na kwa mwasi soko azwi biloko na yo abwaki ya baparan ba lubaka. Poye ba ke mobali na yo aboyo. Ifo azo biloko na yo abwaka yango libanda. Soki mobali azwi biloko na bandiko bwaka libanda. Nenge mwasi oyo abwaki biloko mobali na ye libanda. Soki mobali na bandiko bwaka biloko no libanda okona olobi penza ki libali kufi mobali alinga susute abwaki nga biloko libanda. Soki mobali abwaki biloko libanda ata zo bakala mulo kona lingyo li susute na se ya kanda. Mama ko bima te okende.
kanda moto eza kolobisa ye ntango akosisa kofinga to kotomboka koloba ntango akokende mwa libanda asedefule akozonga na kati ya ndako bokozala na bino kaka bia okovandisa ye papa problème nini na ngai soki oza na tobi papa limbisa ngai me botala ndeko mwasi abimoni mpenza ke ye gang aya ya boniko boniko yaya babiso o année prochaine tosa bajibile ezongisanga siko na 20 ans mpona tute lango tolo na lobelango toujours ezongisanga siko na 20 ans likambo nini mama osobimisa makilo boti bana ozokende kobengana mobali en plein hiver obwaki mobali libanda en plein hiver siko mobali o ndenge yo obwaki yo soki priska azwiye okosilika parce que video oyo yango priska okoke yango mobali akende kolakisa priska yango mobali akende kolakisa mimi kabongo yango mobali akende kolakisa ladona akola ladona nzoto mike mulai yango akende kolakisa ladona ke ah mama soki napesi bino maloba na munoko bokoyoka te botala preuve yango ndenge mwasi abengananga parce que mwasi oyo osozwi bilamba mobali boye obwaki yango libanda mama lobi noel mwana aza wana baninga nyonso bafetaka noel basi batie basapin ya noel na kati ya ndako na bango papa azali mama azali bazozela na menu bazwa bakado yo kamati na vin ya noel obwaki mobali no libanda sikoyo noel yango kofetango ndenge nini na bana na yo mama aya mosu afa kosala likambo fo koreflechir ifo nanu kokanisa mama basi baza ebele ya kitoko baleki yo na molai baleki yo na monene baleki yo na moke baleki yo na mwindu mpe baleki yo na pembe baza ebele baza kotula baza koluka mibali baza kolela ntango nyonso mai na miso bomoni ndenge nini eza na bostra kuna 40 jours basi oyo baza kuna baolela masumu teke nzambe komisanga moto asika nzambe limbisa masumu bazaka kuna baolela mabala nzambe libala na komi na 35 ans akisai wana ke kobala mwasi mo mobali mwana moto ya mbongo mbongo ezali mazeli libala moni 35 ans na ozwa moto te nasala nini na mibala nga moko ake komibala ye moko ezo te ya bino te bible bi ata natire koyo koensegne bino te natire oyo ekokoensegne koyo koteya bino te bandeko na nga eloko soki oza nango na maboko omona valere valere ya eloko ya moto eyebanaka kaka soki ebungi mama valere ya eloko eyebanaka soki ebungi moto oyo na nakufela te soki okufela ah mes condoléances ya mes condoléances toki emosika te mpo eza actualité makambo olika mikolo mama olenge bandeko olobaki bato balela bandeko na bango te mama kolela te molimo mabe baya kokotela yo fukupele lien okufeli mobali kolela te metan papa olenge akufe molenge aseli combien wi mwala ndi papa olenge mama olenge kana moto ya mbeta akolela kaka olangolegege oyoyenangole ayembi nzembo ya nini ya mikolofona yekola kitetela mama olenge ayemba ti na kitetela lela ti na kitetela me mama olenge ntango bato bandeke kokufela bato abandeki kolinga balela bato na bango te mpo akufelaka nanu te me mokolo mobali na ye akufaki oyo moa benga aza kobenga abike soki le mari de soki l'homme de ma jeunesse mokolo akangaki miso azopema susu te e pasi wana ayokaki nanu ayoka yango te akoka yango mpe te 8 mois après alandi mobali na ye me moto aza kopesa bato kolela eza ye kolela te bolela te bolela te mavandaki na moto ya mbeto aleli mobali mio ebimi onangole kakakakakombe katakakakombe kuna epai touta lojese okolia su lojese te nani alelaka ezalaka mama mpona nini likambo nanu soki okomeli yo tokoyeba mpasi na yango te mokomambwi na nga akufaka akufaka badepuis 9h nayekoyeba yango na 16h ntango bapesi nga sango bomonga na yambingati mafio nokaki kaka mbala moko na segonde namoka u nga mutulaki mbala moko mama bato babwakaka biloko libanda oyokaka babwakaka kolanda vi ya Gertrude eza ya yo te mama kolanda te parce que Gertrude abwakelaka mobali biloko libanda babongisaka ntango mosi yo ndenge obwaki bobokobongisa te mutu na mutu aza na vi na ye bamama nazaka wana mpona na baki émission papa pour le mariage eza mpona kobebisa te ezaka mpona kobongisa yo oyo ozolinga otala nga tobiki na pesa ya mbale motu makasi namela na mai omonde nakangami na mongongo ah namelima yo parce que nakanisi vivi kolete ewenge la fille de mon père asanga melaka mai mingi i yaye jene ambiani yaya obweyaliki na obwendeni yaya naka jetem je te fais de gros bisous meilleur vœu bandeko basi bozotala ngai to mpe bana na nga bozotala ngai deuxième mama na bino aza kokonseye bino kolanda te parce que camarade na abwakela mobali na ye biloko libanda bazonganaka ke yo mpe lokoa obwakeli mobali biloko libanda lobi mpe bokozongana te
Moutou na moutou aza na vie na ye. Ma passe à tabouti na poche moi encore. Moutou na moutou aza na vie na ye. Ou eza manque à respect total. Ou zubiloko ya mobali, ou boki li banda. Nzamba sale ki li bosso Adam, se maye ko sa la Eve. Donc l'homme doit dominer sur la femme. Quel que soit n'y ko sa la, quel que soit tes moyens. Niveau d'études na yo, peu importe que tu sois. Ou que tu y es, ce qui n'est pas bon, c'est que tu es bon, c'est que tu es bon, c'est que tu es bon. Mon père a toujours le colo, moi si. Ce que tu as dit, c'est que mon père a le bien pour le colo, il y a un vendre. A le bien pour le moi si, il y a un bala na mbongo. Eh maman, mon colo, il y a un bala, yo. Ou comment tu foukami, ou zuive ramasanga, ou melisi mobali, ou melisi papa, ou melisi maman, batouni enveloppe yo. On dit mais toi tu as mon olobi nandimi. Est-ce que na simanango balba qui te que soko kei banga mobali to sa mobali respecter li bala nayo baloba ki no ke boka bilama mobali na libanda oyebi passe oyo bande kono ba moni ndongo boki bloka mobali no libanda oyebi passe oyo mama nayo moni nga deuxième mama nayo na oki passe ya boy bongo mama nayo biologique ayoki ndenge nini ndongo boki bloka mobali boy mama basaka na kana bombo seza na munoko nayo au cause de ça, ça a été un bottle de bonbons. Mon bel beefsteak. Mon bel beefsteak, bande de Konangaï. Quand on a bossé, on a dit, je suis à 35 ans, je suis à 40 ans. Arraché, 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 mon bel naïo, mon bel na. Azana mobali te mosa ka prière. Mobali na ngai esiko zali yaka oyako bala ngai na umeli na komina 35 na zozela yo. Mobali na ngai na komina 40 na zozela yo arraché. Azako arraché melo kwa zako mona te mais azako arraché. Ce qui libale zaki nécessaire te batwa mobali selo je ne prière te. Rêve. Ya moi ya moi se zaka la ta voile, a ta robe pembe. Mama, oso komi na niveau wana, na kati ndako na mobali, mwana pe kota zolela. Ozu biloko mobali obwaki, libanda, soki akutani na Priska, lobby, botika bande ko boza kofinga basi a théâtre, bozo pesa bango sunde power, bo pesa bango force. Pona nini, mobali tanga kokenda kotalisa mabe, tala nenga finga kanga, tala nenga salama, oyo kutu preuve ezali. Attendez qu'on a yo, yo moi se voit qui bloque le banda. Est-ce que grand frère, notre petit frère, a sepeli n'est pas celui de connaître mon bali boy? Nandimite ka sepeli. Ou qui si famille soni, ou qui si libota soni. Ou yo se les éducations à maman, te quel que soit problème, babo ka bloque à mon inga le banda te. Ce qui mon bali a boi qui bloque à le banda, c'est qu'a boi yo. Yo pe le ko le boi qui bloque à mon bali, et a blague te. Et puis maman, ce monde qui baso filmé, tu t'en fous complètement, ou bi filmé na yo. Bon boy anati, problème est zante pama, obo ki bloko ne libanda, a kena ye. Lobi yo Antoine, yo kanisi kozi Antoine, Antoine a koza malam koleka Paul, te. Antoine a bando vanda na yo azone la oli na, oya boke la bati bloko libanda. So ki ata mama yo zana ndako, ndako zana komono, tebi mingi mibali bala ba difficulté yo zana bandako na poto. Ma pesa privilège mingi na basi. So ki yo zana ndako, zana ndako na yo mama, eko zana mobile non kati ndako. Bon, ndenge mwasi oya boki bloko libanda, c'est sûr. Ndako eza ya ye, mobali avanda ki pa na ye, malgré bala ye, avanda kana ndako na ye, yango mwasi azu courage ya koboka bloko libanda. Ba papa, bana nanga mibali, tope bandeko nanga mibali, bosa la kefor, avant ko s'engage na libala, bozo ka bandako na ba kombo na bino moko. Ozu nena kweza na ta studio, eza na kombo na yo moko, par rapport ya fiche de paye. Tango kubala mwasi bo komi na, bo, bandiko vanda, bosa li demande, il y a chambre salon, tu as des chambres salon et côté comment la bino ni balé tant que kozala na kombo na bino ni balé ye wana moya boko bloko libanda ezate parce que bwana 50-50 bwana égalité muto ko boka bloko moninga libanda akozala te oyo c'est sûr ndé ko na biso malgré balayé makenda ko vanda na ndako mwasi ya mwasi azu audace oyo abwaki bloka mobali libanda ba yosheke libanda ba kasamoto abwaki na libanda ba gucha abwaki na libanda ba versace abwaki na mama yo bongo na ndeko na mobali na yo Priska oza wapi na kwa bisebdo likamoka Priska boyebi mibali mingi bana kasa ndako mabala banyo kwa maka suko muni mobali
atiki mwasi ake na yeko engagement ko bala mwasi mususu bino batu boye ba ke ba botele mobali a botele mobali ya batu ba botele mobali fo botu na kamibali wana papa ye bisanga eloko neti no eloko ni esele otika mwasi oyo oke ndo kozwa mwasi mususu. Ma fifi kilolo mikolo zo kana te ok nda pio na mama Chantal ki le pe mikolo zo kana te hein. Mama Inej na Luana, mama Inej na mona coup de fil ma chérie, je vais te rappeler, t'inquiète pas, na ko rappeler yo. A botola mobali ya batuti a panza libala ya batuti a zwa mobali ya batu modelo bazwate ce qui bomoni mabala wane za ki mobali a refaire vie. Il faut retourner à Yerobi, hein, papa. Il faut que nous ayons un salaire qui est un peu plus important. Tu es un musicate. Prisca, quand nous ship, je te fais des gros bisous, Prisca. Maintenant, j'ai bien compris l'histoire. Prisca, quand nous ship, nous avons un peu plus important. Mon père, il y a un martin Bokoto. Ah, comment il y a un peu Bokoto, Bokoto, il y a un rapé combo. On a kawayambo. Bokoto, bokoto, ça rappelle combo, hein? Bokoto. Ndeko la misa mobali wana na tali video na ye. Tango wa balaka mwasi, bazoba mwasi ya Hollande. Il était beau, hein? Un bel homme, hein? Mobali ki toko. Bokoto, wana Martin Bokoto. Il était vraiment beau. Pour ce qu'on tali mariage, na barona priska batoba komi priska. Mobali on pane ki toko te osu koufe la nini. Mais tant que vidéo ya mariage na bango yekobima tant que ya balaka mwasi wana mais non mobali kitoko mobali kitoko mais na kaza ndo kwa libale sikaza kina mumuna mwasi na ye akomi ko fané beauté na ye za kosila c'est sûr azaki na kimia te na kaza libala wana Martin azaki na kimia te po hotel tant que Martin balaka mwasi wana ndenga zaka kitoko hotel tant que Martin ke ko bala presque kitoko nyo se sili. Et cela c'est parce que il n'était pas heureux dans son mariage. Na libala wana zaki hérité que ko linga presque tant wa za na botété. Yango ce qui moi si abali to mobali abali. Bo banda ko observer bango bo banda ko tala. Boté o moi sa zaki na avant le mariage. Na ko komi nango pendant le mariage. Bo tala boté o mobali zaki nango avant le mariage. Na o za nango pendant le mariage. Et ana batu mususu babala ni ba divorcé. Na koka mwana na bango teli mwana mwasa komi kitoko lobi ya. Na kolala kate place tanga koyebi te. Me mwana na kata ndako alibala na ye. Azaki kitoko. Azaki biente. Me mwana la mwana ndako alibala. Mwani mwana bote bimi ya rene. Akomi su kitoko lobi ya. Ah. Una, se lewo oko komponde ki. Ah. Pai mwana azaki azaki na kimia te. Mabala mwusu ya zalika mwabali mutawaza nga su kimia te. Mena famine ba waza nga sa o kimia. Mobali ka zozang so ki mette na fami ba zozang zozang sa o kimia. Mabala ya mongo ze bele paske. Bana mingi na kata mboka oye mikolo o baza ko bala. Babala ka bato baza na ba parent sur place a na ba mboka poto. Donc tango wa bali yo. O bali papa, o bali mama, o bali yaya, o bali leke, o bali noko, o bali tata, o bali. Ba bantu nenge tolo baka. Me ba mousu ba zali ke so ki babali ba zozang tika bana kimia te. Na kozanga kopesa bana kimia mabale zo umena te mabale zo sane zo kabona. Ifo pe koeba kebana na biso akoto miteme ya makasi te. Biso toko li miteme ya makasi po to vivre na ba parent na biso mingi baki ba polygam. Wewebi ke tobota mana ba toza na papa mo toza ta 30. Se toko te biso ba luba. Papa mo ko boza ta 30. Oke na bangala. Kote papa boza ta 40. Bakongo baza ako batama. Okansaka papa na mkongo bota kana mama lokuta ba hipokrite. Ba embadi. Lelo pe mkamu na bako mima kubima pe na poasa. Omo na pe papa wana pe. Ah, pe na bana pe libanda. Mekana bazaka penza ko bata ma papa mkongo. Ata zana bana libanda kwe bate ya. Papa mkongo bana na libanda ba imaka soke akufi. Wana ndeba kubima. Mena bo mo ibana papa mkongo libanda ba imaka te. Me bangala baka manfu manfu. Ba mongo manfu manfu. Ba luba manfu. Nyo so tu meza nini. Bana nangali libo sangana wana. Bo ye bana pa mkona kufa pina sotubole langana mutuwa mbetu. Libala ezali pandangu bate ya solo. Me soko lingi ya mwoko vanda na kata libala na yo. Na pesa binoka example ya mama mazon. Papa, papa mazon. 14 ans. Pa n'importe quel mobali. Oye banamo kilimobimba. Oye zako frekante basi ya nenge na nenge.
Mais t'as connu mon bal, il y a bien le côté. Qu'est-ce que vous avez plus que cette femme-là? Une femme avec un grand cœur. Ah, ça, exemple, modèle, il y a Kozoa. Il y a un la qui est mère de la nation. Boye. Ce que c'est qui mon bal, mon tabou, qui blanc, moi, c'est les bandes. De maman, c'est possible de tenir. Pour moi, mes balles, bah, ma paix. T'as la canne à bengan, moi, n'est pas bois qui. Mais c'est quoi, yo? Ah, ouais, mon bal, tonton, oh, yo. Ceux qui les l'ont, à qui on a la donne, on a sa tête. Pourquoi vous avez ma bé? Pourquoi vous avez la tête, Bandumba? Dans le château rouge avant-hier, avant de n'est pas pasteur Francis Lola, leader, n'a pas son beau pasteur. Moi, je suis un peu plus de solo là. Ma solo ne se paie pas, ma bébé qui n'a pas papa nous pour le mariage. Du solo prise capé et bima qui wana. Il y a axe à payer, mais il y a axe à n'a pas qui n'a rien qui n'a pas été tout le monde qui n'a pas été appris. Mais il va s'expliquer, mais maman, il va apporter au yo, mon égard, qui est là, c'est mon aïeux. Il y a mon qui est là, il va y avoir mon bal, et pourquoi? Il y a une fin du mois, il y a un salaire, il y a un salaire, après ça, c'est mon bal, il est respecté. Mais moi, c'est mon route qui n'est pas Congo, bal, qui est là, pour toi. Mais tant que je suis un salaire, je suis un bal, et le copain. Il y a un air moko, tout qui m'a dit en Afrique. Moi, quoi, c'est la maman Eliane. En Afrique, on a dit que je suis un mariette. Et pas en Afrique, maman. Les gens ont dit que je suis un bâton. Les gens ont dit que je suis un sombé. Les gens ont dit que je suis un ganza. Maman, moi, ça, je suis un cowboy. Alors, je suis un cowboy. Je suis un cowboy. Du moment que je suis un cowboy, j'accepte. Je préfère moi, ça, je suis un cowboy. Je suis un cowboy. Du moment que je suis un cowboy, je suis un cowboy. Je suis un cowboy. Ah mais moi ça je ne connais pas t'es. Ah ça n'anga bien. Ah lingi ngai. Ah quand on a qui ça peut s'occuper n'anga. Na lingi moi ça n'engue wana. Moi ça bon n'anga lingi. Mon bal est monté sur. Eh ma mère là. N'anga ça va lingi n'anga kaboy. Moi ça n'anga qui. Ah bi ouais ah ouais poto. De toute façon da kunda kunaya. Mon collègue moi chef bloque n'anga libanda. Ah cha. Mais n'anga qui ça c'est n'anga c'est centre penza mon bal. N'anga papa n'anga ça n'anga kata n'anga quoi libala n'anga maman n'anga biso. N'anga n'anga ça sentir n'anga Congo. Na salakananga mie na kin ki a na poto. Mama, kolamba, babo kilo nanga pe respect. Babo kilo nanga pe kolenge nanga ya. Ba yebi kena na mwasi na poto, eza problem na bango te. Di mama kena za bien na mwana na bango. Et surtout, on a bénéficiaire. Po a ba respecta nga te, me kuna ba respecta nga. Kuna ba lenge nga ba dorlota nga. Ki mobali ya mwana loko na lingi ya mwana. Par rapport ya oyo. Tous en a preuve, hein? Oui, ça n'a été qu'à moi, car on l'a ma cambo à bateau. Il y a qu'on le bateau, qu'est-ce qu'on le bateau, qu'on l'a. On porte plainte qu'on a eu, on appelle ma voisine, j'appelle tous les voisins. Ali, sors, viens voir, mais tu n'es pas là, tu ne veux pas sortir. Merci. Merci. Laisse-le là, moi j'appelle le flic. J'appelle le flic, Florence. Oui, j'appelle le flic. Je n'ai rien à foutre de toi, je n'ai rien à foutre de toi, il y en a aucun qui mais franchement, autant la nénée moutou, moi si aujourd'hui qu'elle est malade en bon. Regardez-moi ça. Tu vas la main en avant. Moi la main en avant. Pour mon héros, il y a un système à tout vendre à thé. Maman, il y a un tas de ce que ça moi si moi c'est les balles baba là on a bon on est papa quoi le baba t'as la moisson la balle là bon ce que ça c'est moi y a tout vendu baba là on a bon on est papa à l'objet je te conseille de ne pas le faire qu'au bois que bleu comme pas de bois les balles datées pour mon collègue au kindé au collé là au conseil la bajen de prière au conseil la bajen de prière n'est au sali boy Satan monite. On peut se Satan courage, mon bon enfance, mon boy. Satan koti kitoko. Kitoko penza. Nengo sali boy vidéo oyo. Tango mobile no kozwango. Ake ko linga mwasi mwa théâtre na Congo. Ata pe na Congo te tout kaka basa bata théâtre. Tout chabango de kote. Alingi kaka awa. Akuti na ye. Virginie moko boy. Zanga ki mobile avant de tamula. Ya koumi na kumwa 40 ans na ye. Akoumi desespoir loko le komi ye kilo. Eto mwa masoute. Awa sani. Mama na mwasi mabete na mobali mabete mais mwasi na zaki na ye na komisa kinga botala mwasi nga sananga mama 40 ans lokolo kilo au sane akoyamba ye na esengo akokote na nda kwa kobanda ko lengela mobali oyo na model moko akolengela pezo ka kikolengela apo yo mama
na suka nango banda kubake ba boto langa mobali ba kamarade ba banda bake a boto la mobali ya bato azwa mobali ya bato mais fin fond ya makambo ya ngoyo mingi basala bango boye mwasa za kubwake biloko libanda aza kokanga motema mwasa za kubwake biloko libanda aza kokanga motema po azwa kinanu pointure na ye te mais mukolo azwa ki pointure na ye asimizela Wenda kiambote, wenda kiambote, au revoir. Ali batama le baba komi, azo mobali ya batu, aboto la mobali, nzoka, ba makambo, ba subasma oyo. Batu bahi ba angote, mingi ba salaboy. Mi bali ba vande na motema, vande na wana motema. Azo position, azo luka mou, koloni na kozo ya malamu. Na kuta tana priska, na mkwa kuta na priska, simi za sani. Ok. Je vais vous dire que vous meilleur vœu pour aller au sucre de la vie. Dieu vous bénisse. God bless you. Mungu awabariki. Tatanzam kalusakumuna. Pas à mater à Koyoka. Ayoka. Ce qu'on a dit, c'est que vous avez pris la colocota. Ce qu'on a dit, c'est que vous avez pris la colocota. Nzamba de Bechelin. Bye bye.